Ya Martin, bango bakanisi baza famille spéciale. Bango nde bali balakisa biso ke bango nde bayebi kobundela belle fille na bango, ke bango nde bayebi koboya likambo. Ntango bayaki deya na internet, baloba ye, toyokaki ti oyo baoyo aloba esu na nsima. Eza mpo esala neti nini? Mpo oyo bazoya oloba, eza baoloba ngo na banani? Boyebi te na mambo boye ekotisaka kindoki, bozobenda esprit de mort. Satana koya koprofiter. Papa wana na age wana, ti ndenge azovanda na makambo wana, aza deya na age moko ya avancé. Soki na kati ya koloba makambo ya Martin, akwei, akufi. Même la sœur de Martin n'est pas responsable. Azo exposer papa wana na babêtise, parce que soki papa wana na koloba makambo wana akwei, asali crise, un autre irresponsable dans l'histoire, c'est Martin, parce que yo, papa na yo aza na âge avancé, yo osala na papa na yo bras de fer na ndenge nini? Lui, il est incapable de calmer sa famille face à Surtout cette situation. Ça. Sa femme qui peut se permettre de s'asseoir pour parler à sa belle famille. Soki mwasi na yo azobanga famille na yo, respecte, azoloba na bango boye, oloba na mwasi no nini sur ta famille? Bakolia so osali moko te na Martin, parce que bango Tala balingi ye niveau te. C'est que ye azotonga famille na ye na mwasi na ye. Soki Priske akomi kofunga monoko ne mpo aloba makambo na famille ya papa ba Martin, qu'est-ce que Martin a donné à Priska comme accès sur sa famille? Famille no akozala bandoki, papa no akozala kizengi, akozala moto ya liboma, peu importe le problème, toi, tu dois exiger à ta femme le respect envers ta famille. Exact. Bah, comment ça, on a pas droit de réponse dans les médias? Lui, Martin, en tant qu'homme, il est irresponsable, il n'arrive pas à calmer la situation. Il n'est pas comment ça appelle réponse, il pas na ndenge na ye. Ye mpe azoleka mpe na média. Ye mpe azoleka mpe na média, c'est-à-dire que bino nyonso bwana bino terre à terre. Toloba na biso kasi bongo, parce que Priske avanda ye nie ayo oloba pwani. Si la Bissal a eu beaucoup plus de trophées que Bellevue, c'est pas parce qu'elle est la meilleure, non. Si la Bissal est arrivée, Bellevue tomesana na ye. Si la Bissal aye, apesi mbala moko ebele, aye na façon de faire moko boye oyo ya mwa ake nango na mwa différence moke na style de jeu ya Bellevue. Même manière, ce qui s'est passé, c'est juste la nouveauté ya Sila Bisalu par rapport à eloko mpe ya bien oyo amemeli biso. Et voilà quoi, tozalaka na besoin ya bato bakosala mosala na bango malamu, et Sila na Bellevue basalaka mosala na bango très bien. Si je vis dans ce corps, ce n'est plus moi qui vis, car Jésus en moi, c'est l'espérance de la gloire. Je peux vivre sans toi, loin de toi je suis perdu. Je veux être ta demeure, oh oui, pour toujours. Entendre ta voix à chaque instant, oh oui. Je m'offre à toi, je t'appartiens, oh roi éternel. Voilà. Merci beaucoup pour votre fidélité. Barési Baza, monsieur le journaliste. Exemple de télévision et puis demeure officielle. Vous savez que nous deux, nous faisions vraiment des analyses correctes, des émissions bien faites, des émissions bien traitées puis bien diffusées. Comprenez, à Kinshasa, problème, il y a mai na courant, ça n'est de trop. Toyebi te na RDC kaka Kinshasa, na place centre ville, mai na courant eza te. Ça fait 4 jours toa na chaleur. Bo excusez biso, peut-être mona mwa papier mouchoir boye, mais on n'a pas le choix, mais faut tout ça, ya bino boulot. Merci à Deo qui est derrière la caméra, merci à Yannick Chamba Bossamboka, patron Bogos, merci à Julio Monamputu et Ghetto Kamazi. Sur ce plateau, je suis avec Demeure Nyangi Mkousse Atalo. Nous allons essayer d'analyser un tout petit peu par rapport à l'actualité côté comédie, côté nos comédiens. Biso nyonso tomonaki l'histoire de Priska, ndenge ebandaki na place ekomaki. Toye kokota lisusu dossier ya mama Moseka, nde bakofinga ye. Tomoni Priska ekomi bras de fer na belle famille, baye lisusu na télévision. Nzonzinga Award mpe ekopesa trouble kuna. Pourquoi kaka Sila, SB ye oui diplôme na soirée moko? Tout ça là, tokoanalyse na Demeure Nyangi. Bozape te, bobwaka na télécommande et surtout bosabonner massivement na Demeure officielle, puis na Exemple Télévision. Clin d'œil spécial na yo Shekina Vumbi, kitoko mpe dollar, et Jerizinga la merveille, mwana mami nde ofongola biso. Bonjour Demeure. Bonjour Barézi Baza, bonjour Demeure officielle, bonjour Exemple Télévision. Ça fait plaisir ya royal lisusu boye kokutana na Barézi Baza. Le 18 février, déjà, ça va faire une année que Demeure officielle ezo exister. Ah, bravo, félicitations. Donc, joyeux anniversaire. Voilà. Les Warriors. Joyeux anniversaire, Albino. Ouais. Non, bah, abonné à Demeure officielle, tobenga bon, les vainqueurs, bah, les vainqueurs, les winners. Donc, franchement, merci na bino pour notre soutien. Ah ouais, ezalaki mpe miroir oyo epermettre nga nalobela chaîne na ngai et tout ça. Donc voilà, merci na bato nyonso babandi na nga na zéro. Lelo tokocompter plus de 24 600 abonnés na Demeure Officielle. Bosalaki biso confiance en une année. En tout cas, merci beaucoup. Tozobunda pour tosala plus. Donc voilà, et merci na équipe oyo accompagnera nga, na manager na nga le King quand même, le maréchal, donc tonton Pépé et la Demeure, la Dof team. En tout cas, merci na bino tout et surtout bawarrior bosopanaki ebele. Franchement, merci énormément. Voilà, merci énormément. Vous êtes nombreux à nous suivre. Alors, je vous signale déjà que je suis avec Demeure Nyangi, Mukusi Atalo. Demeure Nyangi, belle coiffure, hein, chevelure en kitoko. Merci. Naluli yo. Mikolo naloti. Beauté moko ebimi awa, donc somo. Oza kasa. Nayebisa yo, tosalaki baanalyse biso nyonso. Likambo ya Priske eyaki awa na Martin Libala eke ezongi. Tomoni awa Priske ape na baémission na chaîne na ye kuna kosala ke ekomi lokola bras de fer na famille, parce qu'on signale déjà que Priske basalaki déjà mariage civil na mobali na ye Martin Bokoto, mais basalaki yango en cachette kaka, parce que déjà les deux familles bandaki koboya, mais bango bazalaki kaka na bolingo. Esalaki Priske alobeli soki papa bokilo maloba mabe, soki mpe batiti oyo aza semeki na ye. Titi alobi fo kozala na spiritualité, oyo azongisi boye, oyo azongisi boye. Tout ça là, d'abord, étant qu'une femme na libala oyo, étant que bantou, étant que baafricain, surtout que bacongolais, toyebi ke kindoki existe. Koluka kaka kosala libala, koluka kaka parce que mobali alingi yo, nayebi te. Étant qu'une femme, so peut-être okoloba nini? Te, oyo sikoyo ekomi buzoba. Elongwe problème, ekomi okóma nde buzoba de tous les côtés. Eza kota bamartin, eza kote na ye Martin, eza kota Priska, ekomi sikoyo bêtise. Au fait, tu sais, biso toza na biso badonneur de leçon te, parce que biso toza basantu to ndenge nini. Non, topermettaka kaka à travers baanalyse oyo tosalaka pour que côté bato bazosala peut-être mabele mosusu na oyo tokoloba, bayiba mwa mayele moko epermettre bango baarranger. Boconstate que bato ebele bakomelanga demain kotika kosala baanalyse. Mpona nini? Au fait, objectif na biso ezalaka te toyaka kobeta masolo ya bavie ya bato. Toyaka, tolobi oyo tokoloba, tosuki oyo tokosuka, parce que na bavie na biso mpe toya basantu te. Toza mpe na baimperfection na biso ebele. On a aussi nos soucis. À un moment donné, toye, tolobi oyo tokokoloba, tozongi mpe nsima, tokoma otala bino siko mayele na bino esika nini okende, ndenge nini bomemela likambo na bino en fonction oyo tolobaki. Mais eza likambo nini ya Priske ezwi mikolo na bambula na basanza, tozovandela yango kaka, ekende ezongi Priska? Normalement, buzz esalaka 24 heures, bascandale esalaka ba 48 heures na internet. Oyo esali baposo boye, ezokosila te. À un moment donné, il faudrait que ça puisse réveiller la conscience des gens. Les personnes qui vous suivent, vous faites des 45 000 vues, okotisi bambongo na YouTube, bato bamoni, babete no mabongo na bacommentaire. Vous pensez que eux, ils n'ont pas des problèmes dans leur vie? Voilà pourquoi je dis que le problème est na bakote wana nyonso. Famille ya Martin, bango bakanisi baza famille spéciale, bango nde bali balakisa biso ke bango nde bayebi kobundela belle fille na bango, ke bango nde bayebi koboya likambo. Ntango bayaki deya na internet, balobaki, toyokaki ti oyo baoyo aloba esu na nsima. Eza mpo esala neti nini? Mpo oyo bazoya oloba, eza baoloba ngo na banani? Biso toya bazuzi te. Lokola Martin aza légalement marié, eke azobala Priska clandestinement, bandeko bakende na ye na justice. Lokola baza mpenza na besoin ke bato basunga bango na kokata likambo, na banzaka ya des autorités compétentes qui s'occupent de ce genre de cas, bakende na bango na justice. Pourquoi exposer toute une famille? Dans cette famille-là, il n'y a pas que le papa de Martin, il n'y a pas que la sœur de Martin, il n'y a pas que Martin. Il y a des oncles et des tantes. Ça va de l'honneur de tout le monde. Pourquoi ternir toute une réputation? Papa, on a peut-être âge ici avancé. Moi, nana, moi, si. Il y a mon raisonnement qu'on a que babiloko comme bosoni. On dirait bango mosala bakoma, on dirait comme lokola kibombanda. Sikoyo finalement to bana stade oyo ezaka likambo ya libala ya Martin, parce que Martin, tobeta liso, aza mpe mwa moke te. Ye moko aza responsable ya vie na ye, ayebi choix nini na décision nini ya kozwa mpona propre vie na ye moko. Soki vie na ye elingi Priska, bino ata bosali bémission 100, soki alobi mwasi avie ne Priska, bolala na Martin ndako moko. Martin afandaka na poto ti aza capable kosala badémarche, azwi mwasi ne bake evanda na poto. Ozomona, donc à un moment donné, oui, boye bolobi likambo, allez régler ça en famille. Na famille na mikolo baza te, baoyo bayaka kovanda mpona kinzondi ya mwasi ya Martin liboso, bakovanda te mpo barégler problème wana. Finalement, c'est que problème eza eloko mosusu, eza esu. Non, mwasi ya Martin liboso ezalamaka na poto. Non, mais ata na ndenge ya Kinshasa awa, bakendaka mpe korégler baproblème, kokutana les deux familles, baloba kinzonzi. On dirait c'est su likambo ya libala kaka to nde ekomeli oyo mosusu. Tozonga boye, tokende. Vous pensez que vous êtes la seule famille à avoir des problèmes? Eza mpe problème te ke balie mutu akufi. Boyebi te ke mambo boye ekotisaka kindoki, bozobenda esprit de mort, Satana koya koprofite. Papa wana na age wana, ti ndenge azovanda na makambo wana, aza deya na age moko ya avancé. Soki na kati ya koloba makambo ya Martin akweya, akufi, même la sœur de Martin n'est pas responsable. Azo exposer papa wana na babêtise, parce que soki papa wana na koloba makambo wana akweya, asali crise, un autre irresponsable dans l'histoire, c'est Martin, parce que yo, papa na yo aza na âge avancé, yo osala na papa na yo bras de fer na ndenge nini? Lui, il est incapable de calmer sa famille face à Surtout cette situation. Et pour couronner le tout, sa femme qui peut se permettre de s'asseoir pour parler à sa belle famille. Soki mwasi na yo azobanga famille na yo, respecte, azoloba na bango boye, oloba na mwasi no nini sur ta famille? Bakolia so osali moko te na Martin, parce que bango tala balingi ye niveau te. C'est que ye azotonga famille na ye na mwasi na ye. Biso bakolisi biso na ndako, mama biso aloba na biso: soki mobali nyonso na famille na ye, ovandani ye, pekisa kaka te, botika boye. Kokota te, botika, bokota boye. Parce que la famille est sacrée. La famille est Babaka sacrée. Mwasi ya kala azalaka, mobali ya kala azalaka, mais ndeko ya C'est ça. kala, papa kala azalaka te. Soki kutu oyo liboso babala ye, bapesaki mbongo, yo wana aza de côté. Yo puisque kasi ofongoli bibebu na yo mpo bana na kati ya makambo ya famille wana, yo nde bakoremplace yo te. Soki puisque akomi kofunga monoko ne mpo aloba makambo na famille ya papa ba Martin, qu'est-ce que Martin a donné à Priska comme accès sur sa famille? Famille no ekozala bandoki, papa no akozala kizengi, akozala moto ya liboma, peu importe le problème, toi, tu dois exiger à ta femme le respect envers ta famille. Exact. Bakoma osala na badroit de réponse na média. Lui, Martin, en tant qu'homme, il est irresponsable, il n'arrive pas à calmer la situation. Ye mpe akoma osala mpe baréponse na ye mpe na ndenge na ye. Ye mpe azoleka mpe na média. Ye mpe azoleka mpe na média, c'est-à-dire que bino nyonso bwana bino terre à terre. Toloba na biso kasi bongo, parce que Priske avanda ye nie, ayo oloba pwani. Comme indama abenganga bi, pourquoi pas afandaki ata lokwa axe olangi, parce que aske basalelaki ko émission so 2 3 mois na poto. Pourquoi Priska ne s'est pas tu? Toyebisaki Priska, tolobi tika nanu libala, ovanda nanu, régler problème, parce que eloko oyo koya na nsima ekoleka kutu soki oannule libala. Libala yango aza nango na kimia te. Libala ezalaka esika okeyoki evanda te. Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Tokendaka esika kimia. Omoni moto auti obala boye, bokutani un mois après, eh, oyo monene, libala esimbi yo. Oyo bino libala ya kosambaka na réseaux sociaux. Na ye mo Priske aza na réflexion te, omonaka eza esika ovanda te. Oyo okufa na likolo, oloba so tension ezwi yo likolo, okata makambo ya libala yango. Oyo nakoya koloba, soki ye ndeko wana ya Martin, soki naye koloba makambo nde na internet, ye aloba mpe abomaki libala ne poani. Bokomi na niveau wana na belle famille na yo. Tu veux épouser cet homme pour toute ta vie. Si cet homme va exister 50 ans sur terre avec toi, donc tu auras 50 ans de problèmes à gérer avec ta belle famille. To réfléchisaka ti Martin oyo obali, obotani bana, bana oyo bobengaka fi wana oyo ozolobaka yo mpoza na dossier noko koexpose na réseau sociaux. Tika bango bafinga yo, bafinga yo e, tomona ke banda belle famille esataka na yo, yo otikala korépliquer te. Ata bango mo baomonake te, mwana ngo amwa. Bakoki oluka peut-être bachange. Biso toye, tolobi, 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 mwana ngo aloba te. Ye ayaka kaka: ayaya, nga naza mwasi, ayaya, toluka ta tobongisa. Semeki nasalaka si nini mpona alakisa bino ke tokovanda bien? Semeki nasalaka si nini oyo ata na limemia? Soki mpo omoni ke na limemia osimba te, kanga na yo monoko, tika Martin akɔta na guerre wana na famille na ye, mpo eza makambo ya kindoki. Coutume ezalaka bondoki, eloko bato bayebaka te yango wana. Coutume ezalaka na makambo ebele. Bato baza koloba no makambo boye, c'est pas normal. Na miso na biso ya kibomoto, biso nyonso tozomona ke baosamba likambo mwa boye, oyo ozosamba na monde spirituel. Toyebi, toyebi état d'esprit ya Priska te, toyebi état d'esprit ya Martin te, toyebi état d'esprit ya papa wana te, mais baancêtre na biso, babiloko baloba, baréclamation oyo eyaka. Priska kovanda na ye taluka ta pasteur, basambela na bango te. Explication oyo yo ovandela na kiti mpo apesa biso mpo tosala nango nini? Oza na kati ya danger, famille ya lolenge wana. Bato mosusu bao peut-être touche bakosimisa presque mwa babomi mwana bango ye moko comme ça. Babi bon, d'accord, bio osantete na yo na biso, tozanga ye kamba, parce que kindoki ezalaka na bêtise, ezalaka na buzoba. Soki eloko ya bongo, motema ya Satana ekoma okota na kati, yoka esa bras de fer na belle famille. Parce que belle famille na bango bakoti, akoli, akomi oyo akomi wana, yo oza sûr koza capable ya ovanda mpo ke kodétruire eloko batisa pendant des années. Surtout ça. Eloko baobundela le mosusu, yo oza mopaya na komba wana. Le mosusu ozomona baoswana mpona libala na yo, mais yo oyebi te eloko nini eza caché derrière. Parce que so eza kaka mpona libala, eza eloko bavandisa les deux familles. Banoko nde baotelema, base déplace, bayo ovanda. Soki ezalaki ke bozalaki boza na eloko ya kobomba te, nyonso eza malamu, boke esalama civile na obomba mpo ya nini? Basala eloko ya batama pour deux raisons: soit la discrétion, soit parce que boyebi ke eloko bosala eza. Et l'idée oyo baye kozwa siko, pourquoi bazoki wanta na début te? Parce que on souligne une chose. Belle sœur ya Priska abi banda déjà ko attaquer donc côté mais libala Priska avant kutu peut-être baluka ke baya kobala na boye boye. Alors déjà bango mwasi na mobali boyebaki ke eza bongo, famille na ngai olinga te. Pourquoi pas basalaki na bango ba mariage civil na bango na coulisse sans pour autant famille eyeba? Et puis Priska kene mpe poto et par après makambo oyo oya après. Pourquoi babandi ata te ke Martin asali ke Priska kota, basali mariage ka ndenge olobi wana civil en coulisse? Martin aye sans ke moto ayeba, babalani ya kobalana, bazwi badocument, Priska akenda poto dans le silence. Batindeli kaka famille message ke nga na bokende soit bokomona famille boye, voilà. Pourquoi basalaki yango te? Bino bato boza na besoin ya vous tenez tellement à cette union là qui est aussi sacrée, oyo esaki bokanga na matoi. Matoi elekaka mutu te ya Priska. Au fait, dans cette histoire, Priska, tu dois savoir que ta vie en dépend, parce que okoloba donc likambo moko boye na belle famille na yo, écoute osusu vino mobimba, parce que deya baa na kanda mwana na bango. Mais baloba mabe oyo ozoloba sur bango na baémission, baokanga yango. Lobi ekomi ata moment ke possibilité ya réconciliation eza, mais à cause ya liloba oloba ekangi lisusu. Lelo puisque yo so ozwi zemi, totiaka kozwi zemi, oboti mwana moko boye, mwana wana il faut akoma responsable ya badire oyo opesi na belle famille na yo lelo, parce que faut savoir que l'enfant là akozala makila na bango. Comment l'enfant sera vu par ta belle famille? Il faut penser à ça. Okoko ozala boswani na bino na belle famille na yo, mais luka kaka ke à cause ya union oyo okoti, lokwa alobi oyebi te, bana bakozala na kati, yo ofandi kanie, mobali na aoprotege yo te. Soki abandaki koprotege, akoki kopermettre ata mokie te yo osala famille droit de réponse, jamais. Mobali malamu oloba tozopotana, ezosimba te, na minute on ne te prononce pas, tais-toi. Garde silence. Mobali aza kopermettre orépliquer na famille na ye si et seulement s'il pense que la parole jouait un rôle, il allait s'imposer en tant qu'homme. Si. Aza mokolo ya fille wana azoloba te, ye Martin nde yaya ti. Comment est-ce que leki akokota na likambo ya yaya asi anganzami? Akoloba mpe na TV, yaya caleçon pete, alingi kokitisa. Soki azoloba na yaya nde moko bongo, yaya nazokoka kokalme leki te. Autorité nini fille wana aza nango na famille wana? Makambo mosusu biso tozomona. Na bomoto. Tobengi. Bon, on traite pas ndoki te, c'est ça surtout. Mais on doit souligner bantu. On ne traite personne de sorcier, mais nous sommes bantu. Ndenge tozoloba boye, Satan, diable aprofitaka. Diable akoprofite na maloba na baparole oyo. Mutu et puis maloba bozo kobimisa eza maloba bosantu te. Tozala honnête. Si, si. Maloba bozo kobimisa eza ya bosantu te. Sikoyo bolingi neti nini? Mutu akufa mpo bocomprendre ke sujet na bino ekomoke mosika. Prisca, tu dois réveiller ta conscience. Et Martin, c'est toi l'homme, c'est toi le responsable dans cette histoire. Parce que ye moto ayaki na vie ya Prisca. Yo nde moto oye na vie ya Prisca, mais oye au lieu oapporter le bonheur na paix, oapporter le problème. Mwana mwasi bato azali na réputation moko totikala oyoka ata Prisca na scandale te, mais à cause ya le fait que akutani na yo, bakomi na koinventele na libala mosusu moko bo abomaki, bakomi kocréer na baproblème. Tout ça parce qu'elle t'avait toi dans sa vie. Alors si ce combat oyo bozo kobunda eza pour que bino mibale bolonga, bocontinue, soki na maloba bokoki te, botiki na koloba, boke koluka prière. Que Dieu qui sonde les cœurs et les reins asimba mitema ya papa. Ouais, exact. Kende kokutana na papa en dehors, aleki no ya mwasi, tuna papa na yo, totinda mikolo: papa, nasala nini mpo nga nalingi mwasi na nga na kovivre sans Priska te? Yo pesa ngai solution. Parce que soki mpena mobali ya Priska yango mpe azalaki mpe marie, moto oyo bunda ezangi eza belle famille te. Ata famille moko ya mwasi ya Martin babimi te, bokoloba nini? Aye mwasi aza mwasi malamu, abomba charisme na ye ya kibomwasi. Eza question ya charisme te. Lese kotanga oloba perdre charisme na ye, aperdre te, azoréclame badroit na ye. Eti Martin azoloba ngo officiellement boye, kakei na justice, ake kobala, so basali mariage civil. Si il était marié, cette femme là a la possibilité de le poursuivre en justice. Mpona omonaka likambo eza kaka oyo toza komona na miso na biso te, certainement qu'il y a d'autres dossiers après. Peu importe ce qui se raconte, o ndeko mwasi abakisaki boye ntango alobaki kutu, oyo kuna abakisaki boye ntango, etali biso te. Oyo eza kotala biso eza ke bino bozosala no na balive, bozobenga, bozocontribue, bozoparticipe, mais eloko oyo ekokomema liwa, bandeko babima nanu na kati ya bosoto oyo. Endeko Martin en tant que responsable, biso toyebi ke bayaya mibali nde bazalaka lokwa bapapati, bango nde bazwaka badécision. Il faut alata autorité na ye ki mobali, aluka orégler problème oyo, parce que soki famille na ye komo okota en guerre na mwasi na ye, c'est que c'est fini, c'est un mariage mais perdu d'avance. Déjà le fait olobaki baolia sosani moko te, bomonanaka te. Est Est ce que yo, Priske, yo okoti na libala mpo kabola famille? Yo okoti na famille ya bato mpo kabola bango? Motu nyonso akota mpona osangisa te. Ntongo okoma otenir ba propos ya division, bongo peut-être oloba ngo na sa kanda, ozoréalise yango te, mais demain ça peut peser sur te. Donc c'est odécide obala na Martin, mais bobota te, parce que so bozo envisager bozala na progéniture. On doit dire aussi, ce sont le mot ou soit les paroles au papa alobaki abi bokobota te, bokobala te, yo Presika ata okobota te, okokende poto te, aéroport ekokóma mai eko. C'est-à-dire lokola bango balobi no maloba, yo mpo olobi na bango maloba, Priska, keba. Faire très attention. Mokili eza lokola mai ya. Est-ce que la famille de Priska aussi? La famille de Priska dans tout ça, mwana na bino lokola. Parce que babi mariage civil yango, on dirait bango mpe bayaki na bango te apparemment. Boya to boya te, acte ya leta wana lokola basi basigne, basi basigne na poto, bato babalaka bango, mo famille ezalaka te. Yango mpe lo mobali abanda oloba. So bato na poto kutu bato babalaka bango moko, boso boye te esala. So boye te osala nini? Ekochange eloko te, eza déjà na kati ya lien wana. Bino mo famille, mpo boza responsable ya vie ya mwana na bino, parce que bino nde boza na beaucoup à perdre. Botala bango nde baoya libala ya mwana na bango oyo bango balingi te bango mona média. Bopekisa mwana na bino baapparition médiatique, bopekisa kosala ata allusion. Nga so nazalaki Priska nde na matanga Naomi Barcelone, quand on lui a posé la question, atie mosapi boye: naza na alliance te. Akoka kotika yango kaka bongo, puisque aza motu moko boye kaka babese ndenge ezolobama na internet, aobeta kara, asali vini tranquillement. Outi kozonga na actualité, ozongeli batournage, yo wana ozozonga esu na baproblème. En tout cas, moto ya moto ayebi ndenge alukaka koprotéger image na ye. Presque faut réfléchir mpona problème oyo, parce que au lieu esunga, ezokonuya ye. Surtout aza appelé kutu te ya ofungwa monoko. Batika Martin. So baza na besoin osala télé réalité na famille na ye lokola babandi famille Kardashian sika, basala. So mpe bakomi na 4e épisode, parce que famille eyaki so na TV, babi Priske azala makasi na spiritualité, ça dit beaucoup. Comment est ce que bokoloba bilo ya bongo na média e bato baza ya Priske ozoyoka bato lokola ya diaspora bolinga na bino kocommenter, bozocommenter yango kaka na bopete boye, mais bato baza avisé, bazomonaka te liloba mokie o mokili esalama na liloba. Exact. Que la lumière soit, la lumière fut. À cause de la parole, aujourd'hui toi et moi nous existons. Mokili esalami na liloba, et vous, vous prenez les paroles à la légère. Bokendaka baprière ya badélivrance, ozoka batémoignage, koko moko alobaka. Etikala. Etikala. Sikoyo oyo bango bakoma. Lelo tomokata balien. Etali bato. Vraiment, nayebi te, comme conseil de mère, Priska, Martin. Priska na Martin, au fait, eza on dirait bato moko boye babi lokola ngo basala osi mpe tosala. Comme lokola. Eloko oyo eza eloko okende nango na bras de fer te, eza eloko osambela Nzambe mpe kotuna volonté ya Nzambe. Ekozala nango mpe combat mwa makasi Nzambe atia na nzela nano, parce que vous êtes appelés à vivre ensemble, mais bokoperdre combat oyo par manque de sagesse, de maîtrise et de maturité. Exact. Alors retirez-vous des réseaux sociaux, priez, prenez votre temps na prière, et ntango bosisi baprière, basali na Nzambe babanda kolanda problème wana. Peut-être qu'il y a un vrai problème quelque part que vous ne savez pas. Bozoyeba te kanda ezokozala alimenté na nini. Apparemment famille ya Martin. Ndeko ya Martin te, moto abomi libala nde na bana 5. To suppose ke makambo Priska aloba eza ya solo, alors c'est pas na Priska po akota na ndako ya libala. Jamais. Aza peut-être na rancœur. Aza peut-être na rancœur, tu vois. Nga na critique ye te, ekozala mpe bongo to mpe ye ndeko mwasi kutu na ndenge azotelemela libala wana, azo koprotéger peut-être Priska sans toyeba. Peut-être ke yaye naza mbuma mabe akonuire Priska. Peut-être mpe ke démarche ne eza mpe mpona koprotéger Priska. Na kati ya koswana boye, motu nyonso azoganga, boyeba te. Bamosusu bakitisa, bazonga nsima, bosambeli. Après, peut-être na travers prière, bokodécouvrir qu'est-ce qui est caché derrière, c'est ça. Voilà, c'est ça, cette histoire, ça fait vraiment triste. Mais vu que tolobelaki yango déjà, on avait dit tolobela te, mais il y a les gens et puis pour le respect na bino bafanatique. Oui. Soki famille ezokomi koexpose boye mabe. C'est que faut sosola. Ah, faut keba libulu nini bazotimola. Bango baza famille spéciale te, oke bango nde faut baya kokata makambo. Bafamille nyonso ezalaka na baproblème, mais famille nyonso, ata baza maboma ndeni, baréflexe ezalaka nini? Makambo na biso tosango oyo obatama, baoseka famille na biso. Et puis salité ya mwana, parent ozolivre mwana salité mpe bolumbu ya mwana, okobimisa yango boye na miso ya bato, ekosa malamu te. Voilà, merci beaucoup. Donc nous sommes avec Demeure Nyangi. Donc nous courons derrière le temps, faute ya bacouvre-feu ya mboka na biso. C'est la loi, mais on doit l'accepter comme elle est. Demeure Nyangi, Nzonzinga Award, badiplôme de mérite epesamaki. En tout cas, Sila Bisalu, oui, diplôme. Ben, Vicante, je crois, 5 ou 4 boys. Et puis les autres, Marie-Jeanne, Mama Moseka, bazalaki mpena mo ebele oyo bazwi mpenza. Mais toujours, il y a d'autres personnes qui, bon, bamurmure ezangaka te. Misusu oyo, bamisusu baméritaki, bamisusu baméritaki te. Bamérité te, oyo bazwi diplôme bamérité te. Bon, au fait, en tout cas, félicitations les amis de Bellevue TV. Biso tout abonné à Bellevue TV. Yeah. Les amis il y a popcorn. Biso tout à popcorn. Les Abakouk. Les Abakouk de Sila Biso. SB. Bisous à vous là-bas. Tokuta na biso so kuna na ba commentaire embouteillage na ba commentaire liboso. En tout cas, ba chaîne ezo sa penza parmi ba chaîne ezo sa fierté. Il y a cinéma na biso, eza Bellevue TV, eza SB. En tout cas, lelo tozo beta so Candy Star. Tozo beta pe so la Abakouk. Donc bazopenda koévoluer très bien. Soki bao totangi te, eza teke bosala mosala bien te, bosala mpe bien. Mais bango mpenza, tolobake batomboli mpenza cinéma na biso, théâtre populaire. En tout cas, topesi bango longoni ya félicitation mpona batrophée oyo bozwi. Bosala mosala kitoko makasi. Alors, nayokaki sango ya Nzonzinga Award wana, j'étais pas sur place. Bobiki bato ya Nzonzinga Award so nazala ndenge nasala bino analyse. Oh. Mais motalaki quand même baimage. Natali baimage na mosika, totali baimage, oui, il y a déjà de ces gens l'idée, conception. Conception eza bien. D'accord, dans l'ensemble, conception eza bien. Koprimer baartiste, parce que déjà baartiste bazalaka délaissé. Surtout bacomédien. Mosala na bango ezalaka mpenza mis en avant te. Mais naosepelaka esuka na Nzonzinga Award te. Eloko mosusu mpe ya baaward mpe ebima, bakóma ata ba 3 4, bazalaka baprimé na Nzonzing te, bazala mpe baprimé nde tozala baprimé koto na musique ezalaka kutu nini, Afrima, kote kuna BET, kuna basali boye, tu vois, ezalaka mo ebele. Donc tolinga mpe apart Nzonzing, mosusu mpe bima, baartiste bazala mpe primé partout, partout, par-ci par là. Et puis tokomisa yango na niveau international. Au fait, na baoyo baza bacongolais mais basalaka na diaspora, bazalaka mpe primé. Voilà. Donc ekoma mpenza internationalisé, ekoma mpenza ti libanda. Pourquoi pas un jour aussi koprimé meilleur film nigérien? Bamonaka elo mwa ya baaward ya Congo eprimé mpe film nigérien moko boye to ghanéen moko boye, osala biso mpe kaka bien. Souhait na biso mpenza yango wana. Oui, c'est vrai, je suis d'accord avec certaines personnes que y a de ces gens oyo bamérité batrophée mosusu, bazwi te par rapport à mosala oyo tozo kosala. Mais wana eza réaction na biso par rapport à oyo biso tomonaki. Maintenant, il faudrait savoir, faut bango baexpliquer biso bacatégorie to mpe baexigence oyo ezalaka par catégorie. Peut-être que motu mosusu tokokanisaka mérité te, mais na kati ya bacatégorie, na baexigence oyo ya koremplir na bacatégorie wana, aremplir yango nyonso, nde esali que amérité trophée wana. Parce que bapesaka motu trophée pamba boye te, ezalaka sur base te la présence scénique azalaki alataki. Mais bon, babi plus ezalaki 60 de vote ya public. 60 de vote ya public. Soki deya na bapublic ozwaki 20, mais 40 okwei, mais 40 etikali wana eza jury, en fonction ya ke olataki elamba ekokani na rôle bapesi yo, osomakiyaki ekokani na rôle bapesi yo, ntango olelaki otransmetaki émotion, yango esali ke esala 40 wana, plus 60 plus 20 na oyo ya vote, esali 60. Donc c'est tout à fait normal que peut-être moto a gagné. Donc ce qui fait que lokola toyebi mpenza beleme ezalaka caché derrière bacatégorie te, yango esalaka ke todouter peut-être na véracité ya batrophée ya bato mosusu. Il faudrait maintenant, neti banzonzinga award boye, babanda koexplikaka que catégorie oyo, ntango tonominaka, ezalaka sur base de ça, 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 ça. Comme ça, ntango bopesi biso, tokobeta libaku te, tokolobaka: ah oui, c'est vrai, effectivement ezalaki sur base ya boye, ezalaki sur base ya boye. Exact. Année oyo, Sila Bisalo azwi batrophée ebele koleka Bellevue TV. Namoni bandeko ya Bellevue TV bakomeli nga: Demeure, tosengaki émission, oseli biso te, tout ça. Na Bellevue. Basengaki nga nasala bango live mpona koinciter bato bavote, mais na banda kolobela yango na bémission na nga, peut-être bolandaki te. Alors, au fait, aujourd'hui, il faudrait que les gens sachent quelque chose. Si Sila Bissalou a eu beaucoup plus de trophées que Bellevue, c'est pas parce qu'elle est la meilleure, non. Sila Bissalou est arrivée, Bellevue tomesana na ye. Sila Bissalou aye apesi mbala moko ebele. Aye na façon de faire moko boye oyo ya mwa ake nango na mwa différence mokie na style de jeu ya Bellevue. Bango mibale, soki otali bathéâtre nzonzing na biso, okomona ke kuna mpenza baacteur bapesaka énergie, bapesaka jeu, batransmettaka baémotion par rapport à bachaîne YouTube mosusu. Omona les mêmes acteurs oyo baojouer na pas Bellevue to epa Sila Bisala. Mais moi, jouer le différent. Mais jouer les différents ke so bajouer peut-être na chaîne songolo pakala, bachaîne mosusu ezala na mwa balégèreté, tu vois. Badeux chaîne wana, osentir que bazwaka mpena temps ya kovandisa mise en scène na bango e bazalaka mpena na bahistoire moko yaka na suite logique. Osentir mise en scène moko ya bien et jeu mpe ya baacteur eleki mpe très bien. Alors Sila Bissalou, comme elle venait de commencer, elle avait ramené aussi sa façon de faire qui est très appréciée également et tout ça, na qualité mpe et tout, voilà. Ayaki na mwa différence moko boye. Mwana sika bayambaka ye kaka na longoni ebele. Biso nyonso na bandako, koza oza yaya liboso, bayambaki yo bien, oza toujours aimé. Mais beba sika, bakosombele bilamba sika, bakosalele boye, bakosalele boye, peut-être même ke bakopesa ye mwa biloko mosusu koleka oyo bapesaki yo te. Mais toyebi ke yo nde oza yaya, tolinga koka mingi. Mais mwana sika, donc ezalaki une façon peut-être ya public ya kosouhaiter la bienvenue na Sila Bisalo. Parce que Sila abanda déjà kopesapesa epai ya bato, parce que tellement ezalaki ya ye, donc ezalaki une façon peut-être ya koencourager mpe. Ya koencourager. Parce que déjà epai ya bato, bato baappréciaka ye ere asa mpe ya ye to. Bato balobi bapesa ye coup de pouce. Baninga nyonso, babellevue et tous les autres. Nde bapesi mpe Sila Bisalo coup de pouce. C'est ce qui s'est passé au fait. Sila Bisalo a juste bénéficié ya nouveauté na ye, ce qui fait que soki année prochaine lisusu, lokwa bango mibale bakomi ndenge moko sikoyo na marché boye, ke Sila ekandi star, ekei Bellevue, ekei Sila Bisalo mpe bakukuna ekei nde sikoyo, année prochaine akozala su mopaya te. Oso oyebi déjà mpasi ya nzonzinga yango ndenge ezalaka ya production. Ale, tokobanda tokoéquilibre sikoyo. Ezalaki kaka façon ya kosouhaiter la bienvenue. Et puis boyeba eloko moko naza koloba na bandeko moko, je disais que internet oyo, biso toza bato kobetaka tolo te ya koloba ke banga bafani oyo, ofani na ngai te. Biso nyonso tozalaka na bameme abonné, parce que nakotaka na bacommentaire na otanga bato bacommentaire epa na nga, baocommenter epa baréseau, tu vois. Donc ntango bango mibale bakokóma sikoyo na même pied d'égalité, ke année prochaine bomona que bakozala traité de la même manière. Ce qui s'est passé, c'est juste la nouveauté ya Sila Bisalo par rapport à eloko mpe ya bien oyo amemeli biso, et voilà quoi. Tozalaka na besoin ya bato bakosala mosala na bango malamu, et Sila na Bellevue basalaka mosala na bango très bien. Mais seulement faut comprendre que on a tous les mêmes abonnés. Biso nyonso toza na bameme. Parce que moi, je vois aussi bato mosusu ezaki nake nanu awa epasi le bandi, nazalaki lepa Bellevue kuna, pasila. Voilà, omona même kombo eza koto oyo, eza susu kuna. Donc c'est les mêmes personnes qui nous soutiennent, c'est les mêmes personnes qui nous accompagnent. Nayebi ku tantine moko abisinga, alobi: "Ah, demain nayoki projet na yo mpenza mpona makambo ya chaîne na yo." Voilà, naza kolinga na contribue na eloko moko boye ya ndeko moko mpe kaka asalaka théâtre awa. Soki tosisi kaka contribution na ye, na obenga yo mpe mpona contribue mpona makambo ya chaîne na yo. Nayebisi ye: "Pas de problème." Abi ezalaka kaka bongo, yo oyebi ka. C'est-à-dire que même les gens qui nous soutiennent, c'est les mêmes personnes qui soutiennent aussi les autres. Moto akobeta tolo na bandeko ya diaspora azalaka te, bazalaka ya biso nyonso. Alors ce sont ces mêmes personnes là qui ont voté et je pense que vote na bango ezalaki nango injuste te, ezalaki juste na kosouhaiter. En tout cas, nango etali Bellevue na Sila, eza juste sur base du fait que Sila azalaki na baproduit ya sika, ayaki sika, donc bayambaki ye bien. Après sikoyo akomi yaya, oki deya pasi. Après sikoyo année prochaine banyongi babi. Voilà. Meilleure émission ndeni chaîne Adina nani ekoki kobima, tandis que baémission bato mosusu ebimi te. Te, en tout cas neti na oyo meilleure émission na chaîne Adina na, j'ai pas compris. Namoni pene eza fanatisme moko oyo esalami, mais na comprendre yango te quoi. Je sais que vous aimez les gens de théâtre, vous avez fan na bango, mais meilleure émission eleka na chaîne ema na chaîne Adina na, c'est ce que j'ai pas compris. Parce que eza na ba chaîne oyo esalaka baémission ya bato ya théâtre, oyo eyambaka bato ya théâtre, bayo Lekechu, neti yo na Congo Liziba par exemple. Ngango déjà nazalaki surpris, j'étais pas primé parmi voilà, les nominés. Ozalaki kutu nominé te. C'est anormal, pendant que bachaîne oyo esalaka baémission ya bato ya théâtre, eza yo oza na Congo Liziba na bandeko mosusu. Dina nasalaka baémission ya bato ya théâtre te. Bani ba Weekend des Stars te, Weekend des Stars eza loisir. Nga mpe nakosala weekend ya bachaîne ya bato ya bachaîne YouTube, c'est que bokoprima yango mpe non, hein. Au fait, faudrait comprendre l'importance de la nomination quelconque. C'est pas parce que vous avez aimé le fait que les gens s'amusent que bosana importe nini. Au fait, et puis babengaki yango talk show, je sais pas. Déjà quand tomona mo show na kati. Talk show eza, non. Nde catégorie babengaki talk show. Talk show. Au fait, un talk meilleur show, talk show. Un talk show, c'est là où les gens viennent s'exprimer. Toza ndeye na ba Oprah abanda kosala mpe ba talk show. Eza mpe Chloé moko mpe azalaka na États-Unis, asala mpe ba talk show. Ba talk show ezala genre une émission, bah, les gens viennent talk, c'est parler quoi, parler, et c'est peut-être animé également. Ok, talk show ezalaka parler et animé. Bon, parce que maintenant l'émission peut être on parle et on anime, et kozala une histoire dramatique ou encore une histoire d'ambiance, mais c'est un talk show qui parle de quelque chose au fait, qui a un contenu. Un talk show, c'est pas une émission d'ambiance ya fête. Ça n'a rien à voir. Bamosusu babi bon, ezalaki vote, bavotaki peut-être abakuki ya sila nde. Neti soki ezalaki likambo kaka ya talk show, seke yo fa koleka ou bien Kevin Panda aleka, tu fa aleka. Tu vois, ezalaka mingi na baconcept ya bamodèle wana. Talk show ezalaka, ça n'a rien à voir avec une émission d'ambiance et tout. Non, Dinana, elle fait très bien son travail, je l'apprécie beaucoup, mais son émission n'a rien à voir avec. So eza en fonction ya bato ya théâtre mpona banzonzing. Oui, bozela une émission oyo ekozala peut-être émission d'hiver nde bokonomine Dinana. Et puis déjà le fait ya kosangisa baémission yango, biso bapanzisa yango na bandeko na biso mpe ya théâtre oyo bakoma mpe kopanza sango deux fois. Mais c'est ce que j'ai pas compris. Au fait, il y a un truc. Parce que batiaki Daniel, batie Lekechu, batie Karine Elubu, batie Karine Pala, batie na Dinana. Nga nazo comprendre te. Bandeko, toloba na bavérité, hein? Bandeko ya théâtre basalaka kaka cinéma, mosala na bango yango wana, baza bapanzisa yango te. Bandeko ya théâtre, normalement il faut bopesa nde bato babanda kopanzelaka bino basango na bachaîne. Bino boza yalokwa bamusicien, bango bakomi kopanza sango. Eza on dirait lelo bato, c'est ça au fait. Ezo nde Fally akoma opanza sango. Ye moko akomi na place ya Nati Lokole. C'est ce que vous êtes exactement en train de faire. Vous avez fait les chaînes, c'est bon, mais trouvez des gens ou carrément recevez les invités entre vous. Bato ya théâtre, boyambanaka na bino, mais ezala parmi baémission oyo bino bandeko ya konomine, bokotia yango na bacatégorie te. Ezo nde un jour bokozwa émission lokola Tumba Tumba ya Gabriel, bonomine yango mpe bopesi yango prix. Or eza amusement moko bakosalaka, bacréer kaka mwa ambiance, mwa désordre. Or bato baza kotia bwania na mayele, bavandi mpona kocommuniquer bino bainformation oyo ezalaka na kati ya batableau na bango, bascène na bango te. Eza bajournaliste oyo bino il faut botia en avant. C'est ça. Et comme on dit conflit d'intérêt, et comme on dit conflit d'intérêt, bapanzisa yango, botikala na kibopanzisa yango na bino, boyambi bandeko mosusu bazala bajournaliste. E bino bato boza kotia banzonzinga ward wana, boconsidere bajournaliste et non bato ya théâtre oyo bakomi bajournaliste. Baza na droit na bango kosalela oyo balingi na bachaîne na bango, on va pas leur exiger ça. Mais bino bato oyo boza kosala nzonzinga, déontologie na bango. Rendez crédible ce que vous faites en prenant que les journalistes. Tu peux pas prendre Karine Yamado et Lubu, mettre ça, non, ou encore Karine Pala, non. Eza baémission ya bato ya théâtre, vous ne pouvez pas mettre ça là. Bango baza déjà nominé en tant que acteur, en tant qu'artiste. Donc bajournaliste mpe oyo basala makambo ya bato ya théâtre, bazala bango, voilà. C'est là où il y a la logique au fait. En ce moment-là, les gens se perdent. Voilà pourquoi, au fait, bon, on perd la crédibilité na bino. C'est-à-dire, pour ça qui première édition, l'équipe bien, baédition mosusu plus bozo koembrouiller makambo na bandenge bacatégorie, parce que si on veut vraiment comprendre l'explication, les raisons pour lesquelles botia yango, et aux analogiques. Et puis conférence de presse, tomo ya événement nyonso so ezosalama, avant date ya eloko, point de presse moko ezalaka. Peut-être nzonzing bosolola, baorganisateur ya nzonzing aka boexpliquer ata communication ata na presse, bayeba ata ndenge outi kosoulever point oyo, toyeba ke banomination wana na catégorie bo, po toyeba quand même, biso tonga toyeba ndenge nini ya kocommuniquer. Mais communication ezalaki te, conférence de presse eza te directement. Banani bazalaka baorganisateur ya nzonzinga wa? Bah, je ne sais pas trop. Bah, c'est un monsieur azalaka mpe journaliste na Kinshasa, koma na Poto, aza diaspora, mais namona mpe une fois Fanfan Sumpi kuna. Akoki ozala motu ayebi makambo oyo ndenge ezalaka. Alors baplainte lokola ezalaki ebele na édition oyo, je pense qu'il doit organiser quelque chose pour essayer d'expliquer le pourquoi de tout ceci, ou encore la veille, ata un mois avant qu'on lance Nzonzing Award, pour que bavote banda, asala conférence moko. À expliquer. À expliquer makambo et à rectifier là où il faudrait rectifier, parce que les acteurs, à l'instant où ils sont déjà, soki déjà se retrouver lokwa acteur na catégorie, oko se retrouver sous journaliste te na catégorie. Donc loko eza mpona konomine baacteur, bonomine baacteur, bozwi bajournaliste, botiki bango bajournaliste. Baaccompagnaka baacteur na bémission na bango. Crédible au fait ce que vous faites. Voilà. Pour rendre crédible ce que vous faites, tout simplement, parce que les gens ont le droit de s'amuser, mais après bamosusu baosala mosala eza vraiment du sérieux. Et tomonaka te esika bakonomine bajournaliste neti ya internet to nini, ata bato ya théâtre wana ezalaki te. Le fait ya korécompense bango bongo, ça rend fier. Alors faites ça bien, ezala crédible, to sentir te que comme nango basentiment na kati, parce que jusque là, si je veux comprendre, est-ce que les gens comprennent le sens d'une émission talk show au fait? Je ne sais pas si dans un attend ya capturer ba photo ya ba émission talk show pour vous donner une idée au fait sur comment est-ce qu'ils allaient, mais je pense qu'il y a une erreur de peut-être d'appellation ou bien de concept na ba organisateur. Sûrement qu'il y a eu quelque chose qui s'est passé après, voilà. Voilà, merci beaucoup. Demain en tout cas. Mais sinon, félicitations na bino, hein, ba acteur nyonso ba zwaki, félicitations na bino. Bosali mosala malamu, chapeau bas en tout cas, bocontinue bongo, donc voilà. Voilà, merci beaucoup Demeure. Donc tosilisa na sujet oyo ya Mama Moseka. Vous avez suivi les émissions, elle était aussi de passage sur Exemple Télévision. Toyokaki kotala une dame kolela, baqualifié de la sorte, aboma soi-disant mbanda na ye na libala afandi na 20 ans. Mobali akosaki ye, mpasi na ye ezalaka ya kobima na mobali oyo ayebaki ke aza na mwasi. Mobali ayebisaki na kodivorce mpona bala oyo abali ete asali ye batrouble, kobeta, tout ça là. Mariage eza na baréalité ebele. Bato babala avant biso bayebi yango. E bamama na biso, bakoko na biso basouffra na likambo ya premier bureau, deuxième, troisième bureau et tout ça. Motu oyo azoki na mbeli te akocomprendre douleur ya pota wana te. Ezalaka facile mpona bandeko na biso bazalaka na diaspora kosala baémission mpona koka kos'en prendre na bato ya théâtre en leur accusant de beaucoup de choses, mais bavivaka na place na bango te. Ata presque oto koloba, biso moko toyebi mpenza mpe creux ya likambo te, mais tozopesa bapoint de vue na biso. Ngai nayebaka te objectif ya bandeko na biso bazalaka na diaspora. Bozalaka bajournaliste, bachroniqueur, banani? So bino rôle na bino neti ndenge nini? Koternir baimage ya bato to boyaka koapporter basolution? Parce que apparemment le sens ya baémission ya bandeko na biso wana ezalaka kaka ke boye kaka ayeyo kasi asalaki mabe, tusa bato babengi na bino bato bakisi banduka, boyaki kolapide bango. Na banza soki tozo kosala baélément, eza conseil na kopesa, c'est à prendre ou à laisser. Sur les faits de société, tout s'attardera plus sur les solutions et non sur les problèmes, parce que bandeko toyaka koexpose na média baza baresponsable e baza na babana na bango. Ozoyoka elingi bateka motu so aza mabe, faut forcément koexpose ye ndenge oexpose wana. Benga ye mpe na téléphone, ofaire entendre ye mpe raison, eza mpe façon ya korégler problème. Mais sikoyo bascandale neti ya bamukuna boye, ndenge ezalaki na baréseau sociaux, neti ya baya momo, eza différent na bascandale ya yo oza na information na telefone, oye otiela yango bato. Wana nde eza koexpose mutu. Moseka aza mosantu te, elle a certainement fait des choses qui sont très déplorables. Abimi na mobali ya bato, elle reconnaît son erreur. Cet homme l'a promis monts et merveilles. Bokoloba ayebaki avandi ndeni mobali ya bato, akanisaki nini? Bandeko, mobali soki aza na besoin kozwa yo, akorassure yo, akopesa nyonso, akopesa mpe boyebi yango. E bamosusu baza wana, babengaka le mosusu, baza dans les mêmes situations, mais balingi kaka koya kobenga kaka mpona konini. Non, to se voilaka la face te. Un homme, quand il veut t'avoir, il va dire tout ce qu'il veut, il va te rassurer, il va te promettre des choses, mais il va le faire, hein. Il va le faire. Après, tu vas réaliser que tu as passé ton temps pour rien dans une histoire qui n'a ni tête ni queue, sans avenir. Et comme ezalaka bongo, mibali ebele bakosi basi na makambo wana. Et quand une femme est amoureuse ou n'importe qui, soko okoti na bolingo, omona mabe peut-être te, to oza na du mal ozwa recul. Et surtout so osi omoni kosi oconsomme mpe mwa bambula, okoma ota neti na age wana, azonga esu nsima. Or lelo Moseka kozwa décision ya otika après combien? 20 ans. Pourtant 5 ans passés, peut-être azalaki na intention ya otika, mais ando okanisaka temps esi eleki. Sikoyo 20 ans plus tard nde vraiment ozwi décision radicale. Finalement, temps nini oyo eza oleka ebele eservir bato mpe de leçon. Nga nayokaki biloko nyonso elobama na internet sur l'affaire Mama Moseka. Il y avait même des gens qui me demandaient mon avis. Demain osaleli yango analyse te. Nga nasatanda sur bavie privée ya bato te. Moi, je viens, je dis des choses. Je sais que quand ici je viens parler, c'est que naye koapporter pierre na nga, parce que biso mpe toza na basaleté na biso ndenge tozalaka boye na internet. Esalaki nga mpasi koyokaka azalaki mêlé na histoire mwa bongo, mais kodécouvrir que même l'histoire de Mosantu, c'est une histoire, mobali oyo babeta lisolo akabwana Mosantu kala, eza na bamakambo ebele caché derrière. Toza bato, tozalaka na baerreur na biso. Namoni mama Moseka aleki epa na yo, apesi point de vue na ye. Koyoka litoi moko ezalaka mabe. Sikoyo ye epa ye oloba, ye mobali wana oyo azokomema information wana na réseaux sociaux, mpo anini aluka ye mama Moseka te, barégler yango en famille? Mpo mwasi wana akufa kala, aye obimisa yango lelo, pourquoi? Objectif na ye ezalaki nini? Abe anuire mama Moseka, carrière ebeba. Anuire ye mpo carrière ebeba, mpo na kosilisa yango, nga baboya yanga te. Mpo ye aza neti nani? Ye baboyaka ye te. Et il y a des hommes comme ça qui sont en train de nuire na basœur na biso, et biso tozopesa bango accès na babiloko wana. Les parts de responsabilité sont divisées, parce que mama Moseka, yo okoti na libala oyo, okuta ye mobali azali deya marié, osepela nango ti ere aza olala no, alali na ndako ya mwasi nete oyo oza oyoka bio manda oyoka elengi. Sikoyo eza nde ozofuta bambuma ya oyo ondimaki na passé na yo. T'aurais refusé ça, tu n'allais pas payer. Tout ce que l'on fait, on le paye tôt ou tard. Aujourd'hui, tu peux être confortable dans une situation, mais lobi opeyeka bambuma ya baacte oyo posé lelo, d'une manière ou d'une autre. Ndenge balobaka, lelo toyoka mawa, mais c'est la faute à qui? Tu penses que si elle avait refusé cette relation en sachant que cet homme était marié, alinga akóma na makambo? Moto ya mwasi oyo ye moko alingaki, atie na ndako, asali ebongo boni boni yo. Et puis libala yango, bavandi na concubinage ntina suka, aofficialiser ata mariage yango te. Tala eloko azokofuta ye. Tu vois, lelo akoma obenga ngo na ndoki, e bato nyonso na diaspora baya kobe lelo babeta maboko, parce que et je te dis, nazalaki so namoni titre émission na 1700 personnes connectées, naotala na bi oh, so tobi tobanda osaka bémission, topesa conseil awa ya baéduquaka bana boye, basalaka boye, tokokokisa ta nombre wana te. Mais so ezaka makambo ya modèle wana, yoka bato bakemba koyoka, bato babandi kobenga, bato baza kocondamner mama Moseka sur des choses même oyo bavérifier te, sur base kaka ya motu moko aye obetela bango lisolo. E bato wana bayaka kaka na masolo kaka ya bato, kaka ya bato, babetela biso mpe ya bango jour moko, babetela biso mpe ya problème ya bavie na bango jour moko. Mama Moseka, cause d'un choix que tu as fait, tu payes, tu payes. Et internet elingaka bongo, bato baosala bavue, c'est ta réputation qui est ternie. Mwa mobali wana, ntinanga aza kobimisa bainformation wana, eza po agagner nini? Mama Moseka, ye mpe na baélément de défense na ye, type wana mpe apesi baaccusation na ye. Baza mikolo, esika balingani ete ozala ete c'est une vieille histoire qui a fait des enfants. Même par respect pour les enfants que vous avez eu, bokokanga minoko na bino te, bofanda, borégler problème wana en secret. Internet esala neti nini? Biso toyoka lisolo, tovanda, tosala ngo baanalyse, tolia mbongo na minute oyo, topesa na ye raison nani to mpo mama Moseka pai na belema na ye oyo ezokodéfendre ye, papa wana mpe azali na baaccusation na ye. Finalement, qui dit vrai? Finalement, qui dit vrai? Na famille ya papa Nico wana, bakolo baza te, bayebisa eke eloko aza kosala wana yango te, ata par respect pour les enfants. Eza pasi. Moi, je condamne les deux parties, surtout le papa Nico, surtout la personne qui a fait que les choses reviennent sur les réseaux sociaux. Barezi, j'étais choquée ya oyoka mwana mobali moko azobenga na live moko, azobeta sikoyo lisolo: wi, nga nayebi papa Nico wana, nayebi mama Moseka aza mabe, tala asala boye. Oyebi ke type wana abenga na balive nyonso. Je te jure, ce monsieur abenga na balive nyonso e ayebi bahistoire ya bato nyonso oyo akotia tembe. Napesi ye bavoice, mwa mobali wana atindi yanga sur la famille Olangi, na opesi bavoice oyo type wana atindelanga sur Eliane Bafeno, na opesi bavoice type wana atindelanga sur Peniel. Ce type-là a des histoires à raconter sur tout le monde et c'est la même voix. Je sais que ah, il y a confinement, les gens s'ennuient. Bémission tozo kosala oyo, tozo koloba, to apporter yango bato basolution. Moi, mobali wana ye na histoire ya mama Moseka, je te dis, j'étais choquée, j'ai dit: mais c'est encore ce type. Soki Naomi Mbado azala na mwa, azala na bana te, azala marié te, nga na ndimela mambo na réseaux sociaux te. Tu vois? Alors pour na cas ya mama Moseka, elle est responsable de ce qui arrive aujourd'hui, parce que un jour elle a accepté, andimaki place ndeko mwasi moko boye azalaki, ye ayokaki elengi nango, balalaki na mobali wana libanda, basepelaki oyo basalaki. Mwasi wana pa ye kokufa, tala combien d'années. Cette femme n'est pas décédée il y a longtemps, récemment. Ah, ça fait pas 5 ans. 2019. Mama Moseka avandi na libala wana, afandi, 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 avandi. Eservir ye de leçon tout simplement. A considérer, on dirait qu'elle est en train de payer pour ce qu'elle a accepté, pour un choix qu'elle a fait un jour dans sa vie. Elle peut avoir raison. Cet homme peut être mauvais. S'il a été mauvais, s'il a été autant mauvais avec la femme qu'il a épousée, avec son argent, tu penses qu'il allait être comment avec toi? La façon dont un homme qui te drague traite celle qui est à la maison, dis-toi qu'ata atikali kaka na yo, akosalaka yo mpe bongo. Et puis, pire encore, il est capable de te dire: okutaka mosusu te, osepelaka te ntango bazala kosala boye. Tu vois un peu? Donc ils ont tous une part de responsabilité. Cet homme est mauvais, maman Moseka aussi. Seulement bake korégler problème wana en famille, puisqu'il y a des enfants dedans, parce que nga nakobanda ovandisa te na banda osambisa mama Moseka na banda otuna ye ebo sikoyo lisolo ya mosantu, ebo sikoyo eloko boye, ebo sikoyo eloko boye. Mama Moseka mwa mokie te, soki asalaki yango, ayebika aza mabe makasi. Et puis mosantu na age na ye wana, na ndenge lelo asala bafilms, amuta théâtre, ayoka bahistoire ya bato ya permettre qu'il y ait une troisième personne entre relation na ye na mobali na ye, d'après ce qui se raconte sur les réseaux sociaux, à permettre qu'il y ait un pont, soi-disant pire sœur. Na mwa lelo oyoka bahistoire ya bato, yo ozalaka na bapire sœur, ale babeti yo 12. Biso siko fo tosala yango baanalyse. Biloko mosusu eza biloko oloba lisu te. Barezi, eza biloko oloba esu te. Toyebi bahistoire wana ndenge esukaka. Tokomi na niveau oyo ke bato bapaye, baassume baconséquence ya babiloko ozo kokomela bango. Mosantu, tokotangisa te ke akokaki koaccepte. Esali biso mpasi komonaka kome na situation wana. Déjà yo ozobisanga kuke histoire yango, bakabwana kutu déjà na type yango mwa kala. Mais esali mpasi komona question moko bongo ekomaki entre les sœurs. Mais nyonso oka mibali ya diaspora, nyonso oka mibali ya poto, basi baakuna ti babundana na basi na bango yango ya bempoli, basi yango mpoli bapotana na mibali na bango yango ya basalaka eloko te, batiaka makolo na mesa. Parce que mikolo nyonso na internet, soki tobi tosala téléphone ouvert, mibali ya poto awa okoyoka biloko basi wana balobaka sur mibali ya poto. Ezalaka kaka bazalaka mabe, basalaka eloko te. So mpe totie telefone ya mibali ya poto, babenga mpona basi ya poto, bazalaka bempoli. Mais yoka nde bayaka kopotana aso mwasi ya Kinshasa azwi kaka mobali wana asala eloko te, kaka mwasi wana impoli. Balive aya tokosala mpona korégler baproblème wana. Alors affaire mama Moseka, mosantu, papa Nico, tout ça, c'est un manque de responsabilité et de prudence, surtout de la part de chacun d'entre eux. Mutu moko te azalaki sage na kati ya likambo. Ebolingo soki ememi mutu, mutu abosanaka nyonso. Courage à eux, courage à eux. Et soki mama Moseka apesi mwana ne mobali ya mosantu ndenge bato bazokoloba, alors là ye mpe azela kaka ke barépercussion mpe kokomela mpe kaka mwana, mpo ye mpe lelo azokovivre baconséquence ya ndenge andimaki libala ya moninga. Tu vois, mwasi wana asi akufi na ye, asi asali temps na ye, ata anyokwame na libala ndeni, ata lelema ya misu ntina makolo, asi ake. Parce que yo nde moto okoma ovivre humiliation, tu vois. Mais est ce que les réseaux sociaux eza esika ya komema baproblème ya bongo? Je ne pense pas. Eza instance judiciaire te. Papa Nico, il a été irresponsable. Akanisa ku te ke ndenge aye nango bongo osalir mama Moseka, bato ku bapilia bango motakala ti lelo bazotambola. Naomi Mbado, je ne te lâcherai pas. Azotelenga na Instagram na posta bafoto mikolo nyonso. Eliane Bafendo aza mama Moseka, tomoni ebolumbu te. Bato ko bapublie bango nu, baza kaka na actualité. Ebo mama Moseka, eloko oyo asali oyo tolobeli oyo na bémission lelo, esaka une semaine, mama Moseka ozonga bafilms neti obosana. Les mêmes bato ya poto oyo baobenga na badirect, bota bafilms ya mama Moseka. Nayoki bandeko ya poto moko baolobake nini, toluka toboyikote bato ya théâtre, parce que makambo aza kosala na mibali na biso ya poto oyo toso baza koloba soki nini. Moi, je pense que la question n'est même pas ça. La question, c'est quand vous appelez dans les directs, c'est pour leur insulter, leur traiter de sorcières et des putes, ou c'est pour prodiguer des conseils à vos sœurs? Parce que vous avez tous une part de responsabilité. Ouais, exact. Bino boa ba consommateur, bango baza bato batia biloko sur le marché pour que vous s'ennuyez te, bozala toujours proche ya communauté na bino. Bandeko na bino basali mabe, bosali émission mpe oyo bopesi bango mpe conseil te, bakoyoka te. Mais ntango bobenga na balive mpo bofinga bango bandoki na bato ya kisi, bato basala bango bandoki na bato ya kisi, so bali banvute bino, bakonvute bino. So bakanga mbela na kisi, bakokanga bango kaka na kisi. Vraiment. Tu vois, au lieu comme un bras de fer bon na milio, eloko oyo osalaki ekoma ke ah bon, bafinga biso nga so mobali ya moto apota alinga na olingi na nko. Oyeba no ndeni kalingi mobali no. So okangi ye te, parce que esalamaka par téléphone, bosango na discrétion. Un mobali no, par hasard akwea, abengi boye. Toza na besoin tokóma na bras de fer wana te. Diaspora ekonsomaka biso makasi, esoutenaka biso makasi, eaccompagnaka biso makasi. Tokolinga ke na niveau na bino, soki bozwa information sur bandeko na bino, ntango boza koparticipe na balive, ezala na sens ya kopesa conseil, ya koapporter mpe eno ya komatisa esu moto. Tozanga ndenge nini ya kokata problème oyo. Nde eloko tokosenga bamama na biso ya diaspora, bandeko ya théâtre, boyebaki wana eza basœur na bino. So mibali ya poto bakolinga bino, eza difficile kovérifier information ya distance, mais boluka ata bose rassurer kaza mobali ya mutu te. Soki oposte ata na réseau social, à l'instant oyo omoni kaka réaction moko ke aza mobali ya mutu, ozwi mbala moko recul mpona koéviter problème. E soki balobi na bino mabe na baémission, babengi, bafingi bino, bosala droit de réponse te. Neti bayoutubeurs ya poto wana, bolanda bango pourquoi? Bango nde baza wana, bango mpe baa na poto, baa na même kana batantine oyo bayaka kobenga na baappel. So bazalaki bayoutubeurs te, bango nde mpe balingi baza na kati ya baappel ya kobengaka biso wana na balive. So tosala baémission, eza nini? Action. Donc bango mpe balingi bazalaka na même ka wana ya kobengaka mpona koparticipe na badirect. Alors baza bato oyo bokosona na bango te, bosotire na bango te. S'il y a un problème, boyoki kaka oyo bango balobi, bogarde ka silence, c'est tout. Parce que bango bakonsomaka bino, baa na droit ofinga bino te, boa na droit orépliquer. Mais on répond comme un imbécile par le silence. Si tu penses que c'est un imbécile qui dit des conneries, olanda moto liboma, otambola moto akala olande te. Alors tika bango. So bomoni ke baokosa, botiki, boloba eloko te. Bango moko baréaliser ke baaccuse bino sur des choses peut-être que oyo ezalaka yango te. Mais so ekomi ofinga na osala na droit de réponse, wana nde mabe. Mama Moseka, nayokeli ye mawa, mais en tout cas asisa na kopesa baexplication ne nyonso. Namoni osalaki volume 1 na volume 2. Volume 1 oyo ekosuscite baréaction. Certainement que papa Niko akoya lisusu na volume 2. Et puis ntango tokóma sikoyo na suka, esika tokomonaka ekosukela, nde tokotala ndeni baorégler problème yango. Ça m'a fait mal, mais que Nzambe aide bango, mais seulement barégler yango na privé. Merci beaucoup, Demeure. Tout est bien qui finit bien. Tout comme presque na suka. Mot de la fin et puis vos dédicaces na abonné tout ya Demeure officielle et puis Exemple Télévision. Bon, mot de la fin eza kaka ke tolingana na bolingo ya solo, tozala kaka bien. Nous sommes une famille, de près ou de loin, d'une manière ou d'une autre. Et na banzaka soki toza na besoin obeta masolo ya bavie ya bato, tobanda kobeta kasi ya biso moko. Eza important tosalaka batélé réalité na biso, tosala bavlog na biso, comme ça bayebaka mpe biso. Koexposaka bavie ya bato boye ya yo moko ozo kobomba, eza malamu te. Bana bakoya lobi, bandeko bakoya lobi. En tout cas nazobenga mpena sonnette d'alarme na bandeko na biso nyonso. Média eza instance judiciaire te, bosala vraiment effort wana, eza important. Na bandeko na biso ya média to ya bapanzi sango ya théâtre, beaucoup de courage à vous. Le client est roi. On considère bato ya poto lokola baroi parce que bango nde bakonsomaka biso à un moment donné. Donc toprêter kaka oreille. Boyoki kaka remarque oyo basali, bolobi okorige esika bokorige. Mais bandeko ya poto, boyeba que le fait que bolandaka bato eza position de faiblesse te. On a aussi droit au respect. Borespecte biso mpe, ekozala malamu mpo tokoka mpe kozala na facilité orendre bino ascenseur. Remarque mpe epesamaka avec beaucoup de respect. Napesi bato nyonso balandaka ngai mbote, napesi bato nyonso bazalaka baabonné na bachaîne na biso mbote, et nous vous aimons beaucoup. Donc voilà, bisous bisous. Bisous bisous, ça n'est fini pour aujourd'hui, très chers amis internautes. C'était là Demeure Nyangui et puis Barizi Baza, monsieur le journaliste. Tout est bien qui finit bien. Clin d'œil spécial à Shekina Vumbi Kitoko Petaï Kitoko Dollar, Raïssa Martins, l'argent appelle Madame depuis le Canada, Jonathan Ngana, obésité financière, Yahweh Mabanza, Turquie t'appartient et Lamba Lamba. Grand merci à Willy Claude Djama, Malik Arafat, Monica Makambo fille de disque, Jérémy la merveille, mon mamie, Bébé Seigneur, Maman Akenaya et puis Primayel, et sans oublier Tonton Julio Monamputu Yaïgeto Kamazi depuis Montréal, mon papouche, et merci infiniment à l'homme avec un grand cœur, Yannick Chamba, Godson, Bossamboka, patron Bogos, Motema Clarisse Ganga. Tout est bien qui finit bien. Abonnez-vous, likez, partagez. Bon, il n'y aura pas de publicité, s'il vous plaît. S'il vous plaît, c'est une façon de nous soutenir. Publicité sur le côté. Please. On vous aime, portez-vous bien. D'ici là, bonne suite de programme sur nos deux chaînes. Bye bye. de ma vie. Aujourd'hui, je me suis décidé de te suivre, te donner toute ma vie. Oh. Donner toute ma vie, te donner toute ma vie, toute ma vie. Oh oui, toute ma vie, toute ma vie. Je te donne toute ma vie. Jésus, prends ma vie. Oh. Si je vis dans ce corps, ce n'est plus moi qui vis, car Jésus en moi, c'est l'espérance de la gloire. Je peux vivre sans toi, loin de toi je suis perdu. Je veux être ta demeure, oh oui, pour toujours. Entendre ta voix à chaque instant, oh oui. Je m'offre à toi, je t'appartiens, oh roi éternel. Oh. Longtemps j'ai erré loin de toi, sans la foi ni espérance. Ma vie n'avait plus sa raison d'être vécue dans ce monde. Mais avant qu'il ne soit trop tard, je réalisais par ta grâce que mon âme avait besoin d'être sauvée de désarroi éternel. Elle, c'est de toi, par toi, pour toi que je vis maintenant. Oh. Hey, c'est de toi, par toi, pour toi que je vis maintenant. Je vis maintenant. Hey. Je ne vis que pour toi. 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 Je ne vis, je ne vis que pour toi. Je ne marche que pour toi. Je ne parle que pour toi. Tout de moi dépend de toi. Je ne vis que pour toi. Pour toi, pour toi. Tu ne viens pas seulement me visiter, mais tu viens pour demeurer en moi. Tu ne peux rien faire en moi, oh, à moins que je ne sois recréé. Tu ne viens pas seulement me visiter, oh, mais tu viens pour demeurer en moi. Tu ne peux rien faire en moi, oh, à moins que je ne naisse de nouveau. Oh. Jésus est là pour vous apporter une eau vive qui deviendra une source de vie. Cette nouvelle qualité de vie imprégnée de l'amour de Dieu est pour toujours. C'est pourquoi je vous invite à donner votre vie à Jésus. En ces temps troublants, Jésus est la seule solution qu'il vous faut. Accepte Jésus dans ta vie et tu auras l'assurance pour le lendemain. Prie avec moi maintenant. Comme une offrande de bonne odeur, je te donne ma vie. Que ma vie soit pour toi. Je réalise, je réalise. Basantu esweye. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Nabonzeli yo motema na ngai ye, yaya Yesu e, nabonzeli yo motema na ngai yaya. Lokola Abele abonzaki mbeka epai ya papa, nayembeli yo libanga na Dawidi ye, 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 ye. Oyo osalela ezomonana, ezosalema na bomoi na nga, ezomonana, ezosalema, ezosimbama na bomoi na nga. Yaya, soki bato ya mokili baza kobinela bango, baza kokumisa bango, yango nga naponi nayembeli mokeli na ngai ye, oyo asala ya minene na bomoi na nga, atikisanga mabe, achangea bomoi na nga lolenge ya kozala nga Sara ye, abongola bomoi na nga o Yesu yo e. Nabonzeli yo loyembo oyo e, nayembeli yo mobali ya libala e, yo lingenda na Alona, yo mpe likia ya basantu esweye. Ata masumu na ngai ekomi lokola ngola e, Nzambe ye na bomoi e, yo ndolimbisaka nga mpe yo petolaka ngai. Ntina nini natika nzela na yo? Nakolanda se yo kino suka ya bomoi na nga. Sunga bomoi na nga Yawe, tambusanga na nzela ya sembo. Ya, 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 ya. Yawe, Kolo. Yo na papa bozali moko, sala ete yo na ngai tokoma moko, oh. Yeah. Nazala mokanda, yokoma makomi na loyembo na nga, bato bazwa bomoi nga biloko. Yo nde mungwa, yopesanga saveur, yo osianga rivière, papa inondinga aikoni yo moto, papa pelisanga, oza mai naza na pusa, papa soulager nga, mwana mpate. Aleluya, Nzambe na bomoi, nkembo nanga. O ngai nabonza bomoi na ngai Yesu. O ngai nabonza bolenge na ngai Yesu. Yawe na Abalayama yeo, Yawe na Isayela ye, Rabi yeo. Sesamo bisweka mukaka te. Oyo osalelinga ezomonana, ezosalema na bomoi na nga, ezomonana, ezosalema. Alpha, Alpha, c'est toi, Seigneur. Ngai na ye kotombola kiti ya bokonzi ye, ngai na ye kotombola trône na lola ye, Rabi ye, lipasa na nkembo ye. Ata makasi esili ye, papa, yo nde opesaka nga makasi, ngai nasala na kati nelanga na yo we. Yo nde opesaka nga bilei ya molimo, mokolo e ya mosuni eza ya. Ye kotombola Trump na kiti na bokonzi. Oyo osalelinga ezomonana, ezosalema na bomoi. Na bomoi na nga, na libota na nga, na bana na nga. Nkolo nakumisi yo na mboka bapaya, opesi mikanda na lingomba na nga, na libota na nga, na mboka Kongo. Onakumisi yo e. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de... C'est vraiment... Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye Barezi baza na biso na lelo. Ah, Barezi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.